bonjour na bino nyonso bozolanda biso ou ta chaîne na bino Meroti TV. Vraiment topesi bino bambote ebele mbote na bino nyonso boza na mikili ya poto, bino boza na Afrika, na Angola, na bisika nyonso bolandaka ciel ouvert. Toujours au micro de votre journalité de la presse congolaise. Vraiment, on est ensemble dans le nom puissant de Jésus-Christ. Vraiment, pour na kozonga mwa muke na makambo de l'obéla qui na semaine passée, nous avons vraiment eu le temps de parler comment notre invité qui est le prophète Djouma Tabernacle a pesa qui vraiment ba schéma comment okoki kozala béni, comment okoki ko dominer sur le pouvoir ya pauvreté. Vraiment bolanda qui, je sais bien que vous êtes vraiment béni place nyonso bozali. Vraiment Dieu est la source de ma joie. Vraiment, je suis très ravi de vous voir encore aujourd'hui. Là où tu es, je dis bien que le docteur Gracia Naloulou, Dieu est la source de tes joies. Vraiment, sans oublier vous tous, nos fidèles téléspectateurs. Aujourd'hui, nous avons encore un grand sujet à développer ou à entretenir avec notre invité, que vous le connaissez toujours, le prophète Djouma Tabernacle. Nous allons parler sur Ndengenini Moto Akoki Kobika na église. Eza vraiment Motuna Oyo, Balandi Mingi Botunaka, Nazo Kene na église, mais Nazo Ebate Nini Nakoki Kosala Po na Bika. Vous allez découvrir comment église Ekoki Kozala canal Oyo Ekobikisa Yoto Ekobikisa Molimo Nayo. Oui, chers téléspectateurs, comme je viens de le dire, notre invité est déjà au plateau et ensemble nous allons vraiment parler sur notre sujet du jour pour ezali bongo lolenge ya kobika na église. Ensemble bisonyo sotokoye bandenge nini to église ekoki nini église ekoki kosala pour ezala canal oyo ya kobikisa biso. Vraiment merci na Nzambe ndenge to moni lisusu mosali na Nzambe lelo. Bonjour le prophète Djouma Tabernacle. Bonjour ndeko journaliste Nzambe apambula pe balandi nyonso bipai nyonso bozala connecté na kati na moment oyo po ete ekomema changement, ekomema distinction, ekomema pe élévation pe guérison miracle ekokota na kati na nzoto pe na bandako na bino na moment oyo ezali moment moko o le ciel ekiti na kati na mokili oyo nyonso ezalaka na lola ekota na ndako na yo pe na nzoto na yo. Lokola na lola maladie ezalaka te, yo pe obela te. Lokola na lola bozanga ezalaka te, ezala na abondance. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Amen. Ya solo, Amen. Vraiment, prophète, to sepeli ndenge na oti koloba, to sepeli komona yo lisusu parce que na minute oyo naebi balandi bazolanda biso baza vraiment béni ya koyoka lisusu ko sepela koyoka lisusu sujet malamu oyo o memeli biso lelo kasi sujet eza penza moi compliqué muke parce que toti kolobela ndenge ya bénédiction comment dominer lelo oyebi biso sujet ya munene oyo ezali lolenge ya kobika na église. Na sujet wana olingi penza olobela nini? Merci mingi mpona balandi nyonso bipai nyonso bozali. Mokolo ya lelo toza koloba likambo ndenge nini moto oyo azali malade, moto oyo aza na maboko ya Satan, ndenge nini akozala délivrer, pe ndenge nini akozwa sali to akozwa guérison. Ezali eloko monene oyo ezali kopesa mbutu na kati na mangomba ebele. Moto na moto aza na ndenge na ye abikisaka bato, façon na ye ya kodélivre bato, façon na ye oyo akosalaki moto azwa sali. Alors lelo oyo tozali komema vraiment Bible. Tokomona Bible na Ancien Testament, tokomona Nouveau Testament, tokomona oyo Jésus alobaki na kati na mokili ndenge nini moto akozala délivre, ndenge nini moto oyo ayebaki Nzambe te, ayeba Nzambe akoleka ndenge nini moto oyo aza malade po ete akozwa guérison. Parce que eloko wana église na église eza na ndenge na bango, communauté na communauté eza na ndenge na ye, chaque apôtre, chaque prophète, chaque pasteur moto na moto aza na ndenge na ye po aza komema bato mpona délivrance, mpona kobika, mpona kokangolama, po moto amona monene na Nzambe aza na façon na ye. Or façon eza kaka moko o Jésus alobaki na kati na Biblia yango na moment oyo
oyo baza na ndako benga bango mpo baprofite bayoka oyo Jésus atikaki na kati na mokili biso tosala continuité na yango à travers les apôtres parce que Jésus alobaki ete totongami likolo ya moboko to doctrine ya baapôtre baza lokola fondation biso tozali lokola mire ebongi totongama likolo na fondation wana nde fo toyeba yango lelo tokoki kozala libanda ya fondation te yo maso otongi ndako na yo libanda ya fondation ndako wana ekokweya yango tozomona christianisme eza kokweya parce que chaque apôtre aza na façon na ye oyo abikisaka chaque pasteur chaque évangéliste moto na moto évêque ezala pape ezala moto na moto mais biso nyonso tobengami bachrétien mais chrétien akobika ndenge nini akodélivre ndenge nini akozwa sali yango nde oyo tomemile bino mpona journée ya mokolo lelo ya solo prophète na kolanda o malamu soki olobeli vraiment sali tozomona directement Bible parce que le salut vient dans la parole de Dieu kasi kotala vraiment ndenge Nouveau Testament pe Ancien Testament oyo eza na Bible tozomona na Ancien Testament comme si ezalaki na ba erreur po nalandaki mwa prédication moko te yaki ozolobela Nouveau Testament eyaki mpona kokorrige Ancien Testament na lolenge nini makambo nini oyo Nouveau Testament eyaki mpo ekorrige mpo ezalaki na berere na Ancien Testament. Merci mingi nzambe apambola yo na kati na Bible toza na deux testaments ndenge Jacob azalaki nano na basi mibale mwasi ya liboso babengi Lea mwasi ya mibale babengi Rachel alors Lea azalaki na badefo yango moni Jacob alingaki kobala Lea te mais condition ezalaki mpo moto abala Rachel il faut passer d'abord par Lea elingi koloba ke soki moto aza na mwasi omoni akomi koluka mwasi ya mibale elingi koloba ke na mwasi ya liboso amoni baerreur badefo ezali yango na Ancien Testament badefo baerreur ya kobikisa bato ezalaki yango moni na Hébreu chapitre 8 verset 7 elobi ete Ancien Testament ezali ombre mais véritable eza nouvelle alliance Nouveau Testament yango nde Ancien Testament tomoni Moïse azalaki na lingenda na bato tomoni Jérémie azalaki na babombe mpona kobikisa bato mais wana ezali ombre des choses à venir ezali ombre lelo oyo balobi te babikisa bato na babaton biso toza na babaton mpona kobikisa bato tomoni meme mo Josué ntango aremplace Moïse Josué alobi mais Moïse azalaki na lingenda mais oyo anga lingenda eza wapi mais nzambe alobi yo kozala lingenda te ya yo lingenda eza monoko oyo oza koprononce na kati na monoko yango bato magique na yo yango ekocreye miracle yango ekoloba ke na ntango oyo tokoutilize baton te lokola Moïse tokoutilize bambome te lokola Jérémie na ntango oyo tokoutilize mai te mafuta te chulai te ji te et support moko te parce que eloko oyo tokoutilize lokola support directement comme idolâtrie ekomi lokola nzambe na biso tala lokola moto moko akende église aza malade apesi bidon ya mai alobi ete mai oyo nde lobiko na yo efande na mai oyo tala façon azali kovénére yango tala façon aza kosimba yango tala lokola aza kolengela yango c'est-à-dire azwi yango lokola nzambe na ye azwi yango lokola nzambe na ye yango nde na kati na biso na temps oyo toza na yango tokoki kotia eloko moko lokola nzambe na biso te ezala mai ezala mafuta ezala eloko songolo tokosala support moko te parce que wana ezali ombre des choses à venir que église ezali nouvelle alliance ezali na bato oyo ti lelo baza na kati na église mais baza na kati na Ancien Testament bazotalisa moto aza na malade mafuta ya mbila dongo eloko songolo po moto wana akoka kobika wana eza ombre des choses à venir parce que na Hébreu balobi ete sacerdoce ebaluki sacerdoce échangé tozalaki na sacerdoce lévitique
mais sacerdoce toza na yango lelo eza sacerdoce royal yango oyo esalelaka mai te mafuta te siporo moko te nde na nsima ya ntango moke okoyoka eloko nini okokosalela yango na kati na nouvelle alliance. Kasi mpona komona malamu soki totali bible ezoloba kolongola te kobakisa te, kasi ndenge nini toyoti komona ke nouveau testament eye kokorige lolenge ya kosambela oyo bato babandaki kosambela na ancien testament, mais pourtant tozoloba bible elobi kolongola te kobakisa te. Merci mingi nzambe apambola yo kolongola te kobakisa te. Nakopesa ndakisa moko salite eza likolo ya verre, soko otie mai na kati na verre wana salite fo ekweya. Elingi koloba ke oyo nyonso ezalaki ya mabe na ancien testament ntango Jésus aye kolongola yango, parce ezali na makambo oyo ezalaki na ancien testament ekontinue ti na nouveau testament, ezali na makambo oyo ezalaki na ancien testament mais na nouveau testament ezali ke koloba ke oyo nyonso ezalaki ya mabe Kriste ayeki kolongola yango. Nde topesi exemple bamai ya mabe to matiti ya mabe eza likolo ya verre, ntango babakisi mai directement yango esopani po ete eloko ya malamu etikala. Tomona meme na océan soko mopepe ye okomona ememi salite nyonso ebwaki yango libanda, okomona kaka mai ya solo, mai ya malamu yango nde ekotikala. Ndenge Kriste ayaki oyo nyonso ezalaki na ntina te, oyo nyonso ezalaki ya valeur te, yango nde elongwaki oyo totikali na kati na yango na kati na nouvelle alliance, c'est le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ya solo totelema nanu kaka wana parce que nalingi bien batelespectateur oyo bazolanda biso bacomprendre mpenza nini tozolobela. Mais soki totali bible elobi na ancien testament serviteur nyonso ayaki na elembo. Moïse ayaki na nzete, Jérémie aye na pomme, mutu na boye aye na elembo. Ezalaki pourquoi mpona nini nzambe alingaki ete chaque serviteur ou chaque prophète o azotinda ye vers la nation baya na bilembo, ezalaki mpona biti nini? Merci mingi mpona motuna wana. Baprofete nyonso bayaki, Moïse, Josué, bato nyonso bayaki na bilembo, mais bato nyonso wana bazalaki nde portion ya Jésus de Nazareth. Mais na nouvelle alliance eza mobimba oyo babengi yango plénitude de la divinité, mobimba sikoyo na ya bonzambe eye sikoyo na kati na nouvelle alliance. Ezalaki ndambo ya Jésus na kati na Moïse, ndambo ya Jésus na Josué, ndambo ya Jésus na Eli, na Élysée, na Jean-Baptiste. Sikoyo mobimba sikoyo ya bonzambe efane na Jésus. C'est ça nde nouvelle alliance. Ye moko nzambe aye kofana na kati na église yango babengi ye le Saint-Esprit afane na kati na biso. Vraiment Saint-Esprit avandi kati na biso, kasi lokola sujet na biso eza lolenge ya kobika na église. Est-ce que lolenge ya basambeli oyo bazosambela lelo to kobondela lolenge nini vraiment bato bakoki kobondela mpo babika? Merci mingi. Parce que tozomona kobondela eza na bandenge ebele. Bamisusu bazosote likolo, bamisusu abambani na se, bamisusu afukami, bamisusu est-ce que lolenge ni losambo nini pena ya solo oyo église ekoki kozala canal mpona kobika ya bato oyo bazosambela? Merci mingi mpona motuna wana. Lolenge ya malamu oyo moto akosala po ete abika ifo azala na nzambe. Nzambe na kati na eleko oyo ezali oza na Saint-Esprit, na kati na nzoto na yo oza na nzambe, okosambela na yo obana tongo ti butu ti tongo. Soki oza na nzambe te ozosala mosala ya pamba. Napesa exemple les 450 prophètes de Baal babondelaki, bagagaki, bakriaki lokola nzambe azalaki na kati na bango te, réponse ezalaki te. Mais Eli lokola azalaki na nzambe abondelaki mingi te, moto ekitaki, eza confirmation ke nzambe aza na kati na ye. Yango na toza koloba te bamosusu baza na baprière de combat, prière d'autorité, mais soki nzambe aza na kati na bino te eza pamba. Eza lokola bana ya seva. Bana ya seva base représentaki liboso ya moto ya liboma, mais bazalaki na nzambe te. Balobi Jésus oyo Paul azali koteya, mais démon abimaki na kati na nzoto ya moto ya liboma, akotaki na kati na bana wana. Pourquoi? Parce que bazalaki na nzambe te. Eloko ya liboso il faut ozala na nzambe. Soki oza na nzambe ata posa eza na motema na yo, ata ebimi nano na monoko te, nzambe akoagir
nzambe akorépondre eloko ya liboso mpo nzambe ayoka priere ya moto il faut déjà saint esprit eza na kati na motu wana nzambe eza na kati na motu wana nde okomona nzambe akoagir akosala tomoni profete Élisée na Géasi bazalaki liboso ya mwana oyo akufaki mais naza koyebisa ke Géasi asalaki mpe priere mwana asekwaki te parce que Géasi esprit oyo azalaki nango azalaki na molimo santu te parce que tomoni azalaki na molimo ya moyibi afandaki pembeni ya profete Élisée ezalaki te mpo na lobiko ya milimo ya bato afandaki mpo na mbongo azalaki na molimo ya mamo me ntango abundelaki mwana ya femme sunamite abikaki te me ntango Élisée ayaki auction ezalaki na kati na nzoto na ye alaleli mwana miso na miso matoyi na matoyi zolo na zolo munoko na munoko mwana alamukaki mpe asekwaki parceke azalaki na molimo na nzambe me ntango oza na molimo na nzambe priere oyo kosala eza priere eza na beaucoup d'efficacité eza priere eza na miracle eza mpe na batémoignage ya solo vraiment très cher fidèle téléspectateur comme bozolanda biso vraiment tozolobela sujet moko oyo eza très important comment okoki kobika na église c'est-à-dire église ekoki kozala moko na bakanal oyo ekosauve vraiment milimo ya bato kasi prophète lokwa tozolobela toujours prière tokoti tolobe ndenge oti kolobela prière oyo Géasi asalaki kasi lelo tozomona baprière mpe ekomi ebele bamisusu balobi tolo na se bamisusu balobi kofukama bamisusu balobi donc mutu na mutu to église to doctrine na doctrine bazopesa ndenge nini position nini oyo mutu akoki kozala liboso ya nzambe alors mpona kozala liboso na nzambe na nzela ya prière mutu akoki kozala na position nini merci mingi nzambe apambola ndeko mpona motuna wana motuna ezali mpona position nini oyo moto akozala po ete nzambe ayanola mpona prière na ye na tozali na position mibale position ya liboso bible elobi mabolongo nyonso efukamela Jésus de Nazareth elingi koloba ke eloko ya liboso position ya malamu ya liboso ezali kotia mabolongo na se kofukama pasi mabolongo nyonso efukamela nzambe position ya mibale ezali position ya kotelema parce que mokonzi soko aye il faut kotelema na bitumba nyonso priere ya komba priere ya bitumba il faut zala ya kotelema parce que moto oyo aza kobunda il faut azala na position ya kotelema moto oyo aza koadore nzambe mabolongo nyonso efukamela nzambe liboso na mokonzi na bakonzi bafandaka te priere ya kofanda ezalaka te priere ya malamu eza priere ya kofukama na priere ya kotelema okotelema mpona priere ya komba ya bitumba okofukama mpona priere ya adoration mpona koadore nzambe na yo koloba nzambe aza nani kotombola nzambe kosala karakteristike ya nzambe bakombo ya lokumu ya nzambe na ntango wana okoki kofukama tala position mibale oyo ebongi na bana na nzambe na ngonga ya priere ya solo vraiment kotala bizaleli ya basali na nzambe lelo mingi tomonaka na baensemble ebele soki serviteur de Dieu alingi akota bato nyonso tu bafukami uswati soki bazalaki ya kovanda batelemi ndenge nini okoki kolobela bana na nzambe oyo bazolanda o par rapport ya comportement wana extrait eza malamu eza mpona signe ya reconnaissance ou bien ezalaka mpona nini merci mingi mabolongo ezali juste mpona nzambe ezali mabe kofukama liboso ya mutu kofukama kaka liboso na nzambe soki mosali na nzambe akoti na kati na lingomba bato bakofukama te bato bakotelema parce que mosali na nzambe amérite honneur kokotelema mais kofukama mpona nzambe kotelema mpona mosali na nzambe mpo abongi na lokumu azali komema azali punda oyo aza komema Jésus parce que mosali na nzambe na kati ya mosali na nzambe Jésus aza na kati yango abongi na lokumu mais lokumu wana bopesi mpo na ye te bopesi na oyo abongi na lokumu nde bafukamelaka ye nde babengi Jésus Christ Nazareth oyo biso nyonso ebongi totia mabolongo na se mais mpo na mosali na nzambe
tokopesa honneur tokopesa double honneur mpona mosala monene oyo aza komema nzambe na kati na nzoto na ye. Bible lobi, les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et à vérité. Liloba wana elingaka mpenza kolakisani kosambela nzambe na bosolo mpe na molimo. Ndenge nini mutu akoki kosambela nzambe na solo mpe ndenge nini mutu akoki kosambela nzambe na molimo. Merci mingi nzambe apambola yo mpona motuna wana. Bato mingi bazaka na confusion ko adorer Dieu en esprit. Ndenge tozomona lelo oyo bato bazosalela mai lokola nzambe na bango, bazosalela mafuta, bazosalela mabele, bazosalela jus, ezali baza ko adorer nzambe na njoto na musuni. Ba église mususu mone batie ekeko, batie Marie, batie Joseph, bamususu baza ko sambela sanza, bamususu bazosambela moi na nyonso wana ezali eloko baza ko adorer nzambe na solo. Solo c'est la parole de Dieu. Vous connaîtrez la vérité et cette vérité-là vous affranchira. Ce que vous avez à Jésus, vous avez la vérité. Celui la vérité, Jésus c'est la parole. Na ebandeli ezalaki liloba, liloba ezalaki na mboka na Nzambe, liloba nde Nzambe. Alors on attend wana, ce que vous avez la parole de Dieu, vous allez kosambela Nzambe en esprit et non en chair, na musunité, na mai na mafuta te, vous allez adorer Jésus. Aye azali parole de Dieu. Na tangu wana, vous avez la carte na solo wana. Yangonde komemayo na délivrance. Ok. Donc là, vous comprenez bien, le prophète vient de bien expliquer comment adorer Dieu en esprit et en vérité. Cela veut dire il faut être en esprit et en vérité par la parole de Dieu. C'est ça, prophète. Donc pour adorer Nzambe na molimo, il faut ala mutu ya molimo. Ou bien place wana penza na comprendre bien te. Merci mingi ko adorer nzambe en esprit elingi koloba ke okoki kosambela bato oyo baza koutiliser mai mafuta baza kosambela nzambe na musuni. Alors kozala na vérité, la vérité c'est la parole de Dieu, la vérité c'est Dieu. Jésus alobi je suis le chemin, la vérité et la vie. Jésus azali vérité. Moto ayambi véritable message. Du temps de la fin, Nathan Toza Souka, oyambi parole ya solo, oyambi parole de Dieu, oyambi Dieu, oyambi Jésus, ozana kate na vérité. Mutu yazana kate na vérité, mutu wana nde abikaka, mutu wana nde azalaka azwaka délivrance. Vous connaîtrez la vérité, vous connaîtrez Jésus, et cette vérité, Jésus vous affranchira. Yewana akokangola bino. Koyeba vérité, eza koyamba parole ya solo. Ya lokuta te masapo te makambo ya bavantiri te ya kobakisa te ndenge Bible lobi to bakisa te to longola te kobakisa kolongola te. C'est la saine doctrine oyo ezalaki na bantoma doctrine wana enseignement wana doctrine wana oyo biso ebongi tosala continuité na yango. Église ekozala mibale te makombo ebelebele mpona nini kombo efo ezala kaka moko toza bachrétien comme Christ toza bachrétien bakombo ebele tozoyoka bakatolike baprotestant boye autant de communauté bakombo ebele non nyonso wana ezali nde bomoto mais mpona nzambe ebongi église moko église ya Jésus Christ oyo bato bazali na mateya na ye mateya wana tosala continuité na yango mateya wana nde komema bato na lola mateya wana nde komema délivrance mateya wana nde kobikisa bato. Soki tozongi lisusu mwa nsima tolobelaki Nouveau Testament eye kokorige Ancien Testament. Soki tozongi lisusu na place où Jésus alobi les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Toyebi biso nyonso histoire wana mais motuna etunami pourquoi Jésus alingaki aloba nini ou alingaki alakisa ndenge nini parce que alingaki akorige nini na place wana. Merci mingi pona mutuna wana. Jésus ayaki pona kosala inauguration ya nouvelle alliance. Soki alobaki maloba wana ezali kolakisa ndenge bato bazalaki na Ancien Testament bazalaki kosambela na musuni. Moïse azalaki na lingenda na ye, Jérémie azalaki na bambome na ye, bamususu bazalaki kosalela mabele, bamususu bazosalela soyi. Nyonso wana meme Jésus asalelaki mabele, asalelaki soyi pour la confirmation ya Ancien Testament. Parce que moto soki ozali na ta ya moninga
okoki kocontredire te ya moninga te. Yango nde na ntango wana ebongaki alakisaki losambo ya nzoto eza kokweya, il faut kosambela na molimo. Kosambela na molimo ezengi kosambela par la foi. Ezali mai te, mafuta te, eloko visible te, support moko te, ozali kosambela ndenge biso toza na message du royaume de Dieu. Mai te, mafuta te, tulai te, eloko songolo te, boza na yango. Vérité ezali koyamba parole ya solo solo ya ba mélange te, parce que ndenge tomoni catholique bazwi makambo ya mokili batie na kati na Bible babenge yango catéchisme. Alors mangoma na mangoma baza na ba doctrine ba philosophie na bango o bazali kosala ezali hybridation de la parole de Dieu. Bazali kosangisa ezali eloko ya malamu te. Eloko ya malamu ezali la parole pure o bantoma batikaki, c'est ça la vérité. Na tango yambi vérité wana nde eza kosikola moto aza délivré, moto aza kokangolama, moto aza kubika, moto mpe akokota na lola na moto oyo ayambi véritable parole. Nakopesa exemple ya Lazare na homme riche. Lazare ayambaki véritable parole malgré il était pauvre, mais homme riche azalaki na lingomba moko oyo ya hybridation, mais azalaki fanatique ya lingomba na ye. Ayebaki bien ke kuna mateya bazoteya ezali mabe, mais azalaki fanatisme. Yango lelo oyo bana na nzambe ebele baza ba fanatique ya lingomba. Ata olakisi noir et blanc ke tala na Bible bakomi boye boye, lokola aza fanatique akondima te. Pourquoi aza fanatique? Ndenge na football soko olingi ekipe songola ata bopoli okondima te. Ozoloba kaka arbitre aza injuste, monseigneur ezalaki na stade, ballon ezalaki boye, biwana ekotaki te, ezalaki orge. Ba explication nyonso wana eza fanatisme. Lelo babemi fanatisme tina kati ya baeglise. Olakisi moto bakomi na Bible ke vous imposerez les mains aux malades et les malades seront guéris. Bato bakobika kaka par l'imposition des mains otangisi vers blaza pe na ma société ye alingi kaka basukola ye, alingi kaka batongola ye, alingi kaka dongo oyo pe eza na kati na Bible te. C'est ça. Oyo lelo yo ndenge nini bana na nzambe bakoki kobika à travers la parole de Dieu. Merci mingi. Moto akobika à travers parole de Dieu. Tango baza kote ya parole de Dieu, eloko ya liboso écoute koyoka parole de Dieu, parce que porte d'entrée ya Saint-Esprit na kati na njoto ya moto ezali matoi, parce que biso tozali mwasi ya libala ya mwana na pate, parce que faiblesse ya mwasi ezali nde matoi, faiblesse ya mobali eza miso, biso tozali mwasi ya libala ya Jésus-Christ Nazareth, parce que balobi Jésus akoya kozwa mwasi na ye, c'est l'église. Alors église il faut bayoka. Alors koyoka nini? Koyoka les enseignements. Église lelo mingi enseignement ezate, prédication ezate. Kite ko salama 2 heures du temps, 1h45 ya mabonza to ya louange, 15 minutes ya mateya, pe mateya wana pasteur azote ya kaka ndenge akende États-Unis, ndenge akende France, ba restaurant ya kota, ba immeuble oyo alala ya ba 5 étoiles, ndenge ayebane na bakonzi na ba président na batu ya mbongo, batu ya ndenge na ndenge, après ya kati. Mais ça ce n'est pas la parole de Dieu. On les a parole de Dieu. Batu baye koyoka makambo wana te, batu baye koyoka Jésus. Baza na besoin ya koyoka Jésus, tote ya Jésus, tote ya Saint-Esprit. Ndenge nini moto akoki kobika eloko wana nde ekomema délivrance na kati na vie ya motu, parce que zana bato oyo Jésus azali koteya ya pamba, moto aza malade ya biki, moto aza koka telemi, c'est la parole de Dieu. Parole de Dieu yango nde eza kosikola, eza kokangola ndenge na kati na Bible lobi na tindelaki bino liloba wana pe ebikisaki bango. Quelle parole? Parole ya koloba ozolakisa bato mazantomo, ozolakisa bato ilamba olatekisa cher, ozolakisa sapato na yo, ozobeta masolo ya bamboka otamboli, barestaurant ya okota, bisika bakonzi oyo oyebani na bango, wana tobengi yango masapo. Wana eza masapo, eza généalogie sans fin, ezali biloko moko oyo epesaka lobiko te, epesaka changement te. Mais tango kote ya Jésus, okoelever Jésus, okolakisa Jésus aza nani, ndenge nini Jésus abikisaka, eloko wana nde ekotisaka bonzambe. Ozomona kasi bakoloba bango mpe na baeglise oyo bazali bateyaka mpe Jésus, bamisusu kutu balobi yaka Jésus akobikisa, kasi différence nini ekosalema mpona kolakisa ke mateya oyo ezoteya mezai oyo ya bantoma
bantoma babande koteya mateya lolenge nini parce que soki okende église nyonso oyokaka bazoteya Jésus eza na église moko te ezoteya Satana mpona komonisa sikoyo différence mateya nini oyo esengeli eteyama mpona kobikisa bana na Nzambe. Merci mingi me nakoyebisa ke baJésus baza ebele na kati na mokili baJésus bazali ebele tozali na bato mosusu meme na autant des apôtres baapôtre bakutanaki na motu moko babengi ye Bar Jésus azali faux Jésus lelo toza na baJésus ya lokuta meme na kati na mangomba mosusu Judas Iscariote azali faux Jésus. Alors nakoloba na yo polele ke kambo etali Jésus tozali na baJésus ebele même autant des apôtres ntango baza koteya bakutanaki na tata moko babengi ye Bar Jésus. Alors tozali na bafaux Jésus bamosusu bazoloba Jésus-Christ. Jésus-Christ azalaka te Jésus de Nazareth nde azali Jésus ya solo tozala babar Jésus. Alors bato nyonso wana baza kotanga baJésus Jésus ya bandoki azali Jésus ya bamagicien azali ezali na baeglise balobi Jésus mais quel Jésus? Jésus ya bandoki Jésus ya magicien bar Jésus ou bien faux Jésus Jésus-Christ ezali Jésus de Nazareth te. C'est pourquoi tokoyebisa ke mateya ya solo ezali ya Jésus de Nazareth oyo atikaki na bantoma oyo babengi saine doctrine oyo balobi ete moto oyo akokende mosika na kati na doctrine oyo bantoma batikaki la saine doctrine moto wana aza na Nzambe tata te aza na Nzambe mwana te aza na Saint Esprit te donc aza na Nzambe te. Soki sikoyo tozonga pena na sujet na biso lopo balandi bazolanda biso balingi penza bayeba ndenge nini bapoint nini oyo ekoki kozala énuméré po bayeba ndenge nini moto akoki kobika na église. Merci mingi moto po abika eloko ya liboso zala na Jésus le véritable Jésus na kati na nzoto na yo soko za na véritable Jésus il faut prier. Prière ezali eloko ya motuya prière yango epesaka moto nguya epesaka moto puissance po ayeba kodominer la sorcellerie na magie. Après il faut gêner na ntango oza kogêner ezali komema délivrance parce que moto na moto aza na famille de chaque famille baza na baesprit eza na famille mosusu babalaka te babongaka te bakende liboso te ntango oza kogene Nzambe aza kokata basinga oyo ya famille ozali délivré. A plus de cela adoration et louange na louange Nzambe aza kokita na kati na bomo ya moto na prière baange bakiti mais na louange Nzambe ye moko akiti mpona bomoi na yo mpona vie na yo ndenge tomoni na kai ya Josaphat azalaki na bitumba azalaki encerclé mais asalaki kaka adoration et louange Nzambe moko akitaki mpona kopesa confusion na baennemi mpe na kati na vie na yo na kati na bomoi na yo ntango oza koyemba oza koadore Nzambe ozali na kati na sanctification naza koyebisa ete lobiko ekoya okomona changement okomona loboko na Nzambe kumisa Nzambe osanzula Nzambe eloko wana ekitisaka Nzambe akita na kati na bomoi na yo. Nzambe soko akiti il y a quatre choses. Nzambe soko akiti na kati na moto alongolaka maladie. Nzambe soko akiti na kati na moto apesaka réussite. Nzambe soko akiti na kati na moto apesaka abondance. Nzambe soko akiti na kati na moto o alongolaka pisoli na kati na vie ya moto. C'est ça Nzambe akokita na kati na bomoi na yo. C'est ça eloko ya mutuya oyo kosala po ete ozwa lobiko mpe ozwa parole de Dieu otia na kati na motema na yo. Ozwi parole de Dieu otia na motema na yo. La parole de Dieu c'est Dieu. Ntango otie parole de Dieu na kati na motema na yo naza koyebisa yo ete naza koyebisa eloko moko ekozala impossible ekozala barrière te. Barrière nyonso ya mabende, barrière ya mai, barrière ya moto, barrière nyonso bakotia liboso na yo ekomwangana. Est-ce que imposition de main mpe ekoki kozala moko na lolenge ya kobikisa motu na kati ya église? Wana nde tolingi kosukisa mpona koloba ete formule moko oyo Jésus atikaki na kati na église na ye oyo bato bakoki kosalela yango ezali imposition des mains. Imposition des mains nde formule tomonaki na ntango ya bantoma ezali kaka imposition des mains parce que na kati ya imposition des mains ezali na makambo ebele. Imposition des mains ezali kobikisa maladie. Imposition des mains eza kosala transfert ya don na kati na mutu okosala transfert ya don na kati na mutu soki un prophète atie yo maboko
aza kofungula don de prophétie à travers imposition des mains. Imposition des mains ezali kosala ke moto azwa le baptême du Saint-Esprit. Kasi bana nzambe ebele mpe lelo balinga lisusu imposition des mains te. Merci mingi mpona mutuna wana ezali mpona bafaux bazali ebele bamosusu mpe bakomi kobanga baza kobanga balobi ete mutu wana parfois aza na nzambe te, mutu wana aza na bondoki, mutu wana aza na magie. Ntango akotianga maboko ezali akoza kotransfere nga bondoki to magie na kati na nzoto na ngai. Yango ozomona bato mosusu bazali me yo okoti na kati na lingomba, mais lingomba oza obligé osambela église nyonso te. Et lingomba efosala choix. Oyebi famille tosti kosala choix te, moto abotama na famille songolo et choix eza te, mais mpona kosambela na lingomba songolo il faut que choisir, il faut que pona koti na kati na lingomba otali église nini oyo ekomema yo na lola, parce que eza na baeglise mosusu ozosambela na yo kaka kokota na olola te. Eza na baeglise mosusu bazosambela na bango kaka mpona kosambela mpo eza église ya famille, baza kosambela kaka mpona fanatique, yo moko ozoyeba te awa nzela ya lola eza te. Parce que yo moko moni révérend olandi français olandi kaka olandi parking etondaka na mituka bamindele bazalaka wana, bato bavoyageaka, gouverneur asambelaka wana, baministre basambelaka wana. Non, eloko esalaka église c'est la parole de Dieu. Eza batima te, eza bato baza na place wana te. Tala Jésus abotamaki na ndako ya banyama, okotia motema te, esika nzambe azali okokeba te. Mais au total, Libanda, Nzambe atalaka Libanda te, Nzambe atalaka na kati. Pour Nzambe a choisir David, atalaki Libanda te. Bon nyonso bazalaki Libanda, Nzambe abwakisaki bango. Mais moto oyo batalaki ke oyo a mérité kozala roi te, et moto Nzambe aponaki ye. Eza na ba église ebele na kotala boye, olobi wa Nzambe azate, mais esika wana nde Nzambe azali. Na nzela ya imposition de main bapesa mpe bato ba malédiction mingi mpe babotola ba étoile ya bato. Neti nakendai na église moko namoni bango balobi bapesaka na église wana yo kosambela te, ozwaka kaka lipamboli soki batomboli loboko boye esili. Est-ce que eza mpe lolenge ya kobika na kati ya église? bayebi so yo kosambelaka te, chaque ntongo yo yaka batomboli kaka loboko boye esili? Non, eza bongo te. Jésus ye moko azalaki nzambe na Luc 6 verset 12 azalaki nzambe, azali kopriye mikolo nyonso. Il était Dieu. Akolala na epungi, ako se reposer. Mais dans 1 Thessaloniciens chapitre 5 verset 17, alors dit prier sans cesse. C'est-à-dire na banda qu'on a vu na biso, il faut que prier. Na Esaïe, et na Psaume chapitre 55 verset 17 à 18. Ba pesi biso nzela to bondera na tongo, to bondera na midi, to bondera pe na pokwa 3 fois par jour. Pourquoi na tongo? Parce que oye kolekela yo na tongo yebite. Na 12h na lobi eza moment ya remaniement, parce que remaniement esalema na mokili. Okomona mutu mosusu azalaki mutu pamba kumi ministre, azalaki mutu pamba kumi DG, wana prière à 12h ya 12h eza prière ya remaniement. Après toza na prière ya pokwa ava ya kolala. Monde de ténèbres emonaka biso bato lokola mabele, lokola tosalamaki na mabele, ayaka kolona bamaladi, ayaka kolona biloko ya mabe, aloni bamalchance, biloko ndenge na ndenge. C'est pourquoi il faut prier avant ya kolala. Mais église oyo ba priaka te, mais na koyebisa na mokuse eza église ya bondoki lipamboli. Non, lipamboli bapamboli o, mais lipamboli yango mpe ebele tozomona bazopambwama te, yango eza problème. Yango ebele bakomobanga imposition de main, bazoyeba lisusu te paster ya solo akoimpose loboko na ye likolo na ye. mais na koyebisa ke bénédiction eza biso bato toza déjà béni. Nakoloba par exemple RDC, tout ça la prière, les Zambie à bénir RDC, mais tout ça la confusion, tout ça béni, tout ça la minerai, tout ça la cuivre, tout ça la coltan, tout ça la maï, tout ça la zamba, tout ça la mabele, tout ça la nyonso. Tu go to yel sans Zambie, Zambie à pambola biso. Non, mutundenge ozali, ndenge oza makasi, c'est une bénédiction. Ozana maboko, eza bénédiction, ozana miso, eza bénédiction. Eza batu mususu balale na mbete hôpital. Ala mukakate, mokolo akola mukabalo bia gloire à Dieu, les quand même à la muki. Ezana batu mususu baliaka te, so baleka lutu moko balobi Nzambe akumisama lelo quand même ale lutu moko. Ezana batu mususu atele makate ata pa moko asalaka te, gloire à Dieu lelo atelemi asali pa moko. Mais yo ozana makasi, ozana miso, ozana énergie, ozana force, ozana nyoso, chikozoloba Nzambe apambola yo. Non, yebisa Nzambe apambola musala na yo. Yo ozali déjà béni, ozali déjà kopambama. Yango nde
eloko wana eza confusion monene mpo koloba ke toke kozwa bénédiction baza na kati na libunga baza na kati na erreur. Mais prophète, prier sans cesse pe ekomi problème na basali na nzambe pe ekomi kocréer badégâts ebele oka mutu mosusu abandi kozambela te babafla minene 4 heures 5 heures 6 heures 10 heures donc ekomi na problème mpenza. Est ce que eza mpe lolenge ya kobika na bana na nzambe na kati na église? Merci mingi mpona likambo ya prière sans cesse bato mosusu mpe bacomprendre te elingi koloba ke ngonga nyonso oyo moto ozali na ta ya koprie ebongi ete obondela parce que nguya makasi na biso devant l'ennemi tozali kozwa à travers prière. Mais naza koloba likambo ya tapage batapage mingi eza kosalema meme ngai naza mosali na nzambe na kamwaka toza mpe tozofana na cité na quartier okomona batie babafre balance voix batie mais soko ke kuna na kati okuti baza 2 personnes ou bien 3 personnes mais soko batie balance voix wana eza mpona banani soko lobi babi prier sans cesse balobi bamosusu balobi oza ndoki lokolo olobi bongo oza motu na ndoki to oza magicien mais totiaka babafre ezali koloba ke ntango ozali koloba bato baza ebele bato baza kuna na suka bato bazoyoka yo te yango otie bafre mpe bafre fo ezala na volume na niveau ya sale na bino na sale na bino ezali malamu mais babafre oyo moto moya alala eza te moto olie bayokana meme na salon baza na salon na bango moye bayokana likolo ya makelele ya voisin ya église voisine na ntango wana ezali malamu te na ntango wana ezali manque ya amour du prochain. Vraiment, merci. Bien que Bolandi vraiment ndenge prophète Djouma Tabernacle de l'église Message du Royaume de Dieu a aussi vraiment ko détailler ndenge nini moto akoki kobika na kati na église okobika na kati na église na nzela ya bilembo te bamai te bajite pétrole te nzete te parce que ezali tant il y a Ancien Testament et Nouveau Testament, Jésus-Christ, c'est ça, prier en esprit, comme le prophète Djouma vient de le dire. Vraiment, nous sommes très ravis, heureux de vous voir encore aujourd'hui, vraiment à travers votre émission Ciel ouvert, une émission qui parle de la politisation du ciel et non la politisation terrestre. Voilà pourquoi je dis toujours, à travers cette mission, vous allez bénéficier et Vinabino et Kozala vraiment, il y a Kopamwama parce que Dieu opère à travers la parole, à travers son serviteur, le prophète Djouma Tabernacle. C'est là, il vient de nous parler la guérison par l'imposition de main, pas à travers l'imposition de main. Bosala keba parce que mosali ya nzambe nyonso tuté aza na autorité ya kotia loboko likolo na bino mais nyonso wana koyeba il faut avoir le discernement du Saint-Esprit. Saint-Esprit a kosunga yo vraiment ya koyeba le vrai et le faux message, le vrai et le faux prophète de Dieu. Nous sommes toujours avec notre invité et nous sommes en train de chuter vers la fin de notre émission d'aujourd'hui. Jésus, Dieu est ma joie. Ce qui nous a komi kolobaki azali esengo ya bomo inayo natango yoyeba yozolanda biso likolo e indi ciel et bandit déjà kofungwama. Pourquoi plaire-t-il mon frère, ma sœur, pour la bénédiction de ta vie? Il suffit seulement de mettre la pratique de ce que nous venons de dire, de mettre la pratique de la parole de Dieu dans ta vie. Vous verrez la main de Dieu qui dit la Bible. La main de l'Éternel n'est pas courte pour bénir, mais vos crimes. Quel est votre crime? Parce que vous avez une émission ciel ouverte au copain moment ndengenini. Vraiment mon sel nanzambe to sepeli vraiment ndenge au pesi lisusu éclaircissement lelo ya koila kisa lisusu bana nanzambe canal oyo église eza nango mpona lobiko na bango mingi bana nanzambe nzambe apambola bino na mwa ngunga moke okolandi biso eloko na kosenga na bino ezali molimo ya bososoli to discernement. Molimo ya bososoli to discernement po ete église nyonso eza ya kokota te mosali na nzambe nyonso aza kose confie te parce que na temps oyo toza ntango ya suka oyo balobi basali ya lokuta bakoya mingi basi baye déjà baza mpe ebele. Il faut faire attention
na mutu nyonso akoki koimpose omete moto oyo ayebi so ete oke na lingomba na ye ayebi so ete mpo oyo bika ifo atongola yo ifo asokola yo ifo amelisa yo apesa eloko songolo mpona kozwa lobiko nayebi so ete mutu wana azali serviteur de Dieu te azali tradi praticien. Mbote na balandi nyonso ya Mérodi TV, surtout bana ya message du royaume de Dieu. Vraiment topesi bino mbote pe tokutani na mikolo bezali koya nzambe azala na bino.